Jalousie eza trop na musique ya Congo. Oyebi ke ngai nasolola na baréalisateur, eza kofunda motu te. Nazoloba mabe ya motu te. Natunaka baréalisateur, mais tokofana boye, otie Madonna, apesi yo nini? Oyebi mpe ye te, omona mpe ye te, mais ozotia ye na télévision na bino. Omoni, biso baartiste toza na okoloba no likambo, orépondre nao na ndenge na yo, motu mosusu akosepela nango te. Même basponsor oyo basponsorisaka bato to oyo oyebi, même na bamaster, okosentir ke mundele mpena aza na document. Adolphe Dominguez, faut tosigner contrat, mais main noire moko ye kaka po Adolphe. Non, babangani kasi. Bayebi nga lelo so nazwi opportunité wana. Eza grave, yo oyebi ti. Nous sommes international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo na ba information na bino kitoko. Boya. Ko mikolo oyo, site eza kaka moko, nkombo nango mpe bomokoyamboka.com. Beauté, bonjour, losako, Jambo Bondea, good morning, salut, fidèles internautes, vous qui êtes branchés devant vos postes téléviseurs, mais aussi devant vos ordinateurs en train de suivre cette émission Avant-scène, comme je l'ai toujours dit, une émission que vous avez comme cela l'habitude de suivre chaque jour et à chaque fois que vous avez l'occasion sur www.bomokoyamboka. Et comme l'est de coutume, nous allons tout le temps chasser des images et aujourd'hui, l'occasion nous est donnée de rencontrer un de grands, hein, parmi les grands musiciens de la République démocratique du Congo, mais aussi dans l'Afrique centrale et partout dans le monde, puisqu'il est connu, il a fait son temps, il continue à faire son temps, puisqu'il n'est pas encore, il est encore en vie, il n'est pas décédé. Lui, c'est Tata Mobicho, Adolphe Dominguez, et moi je dirais, déjà, je lui dirais déjà bonne chance, puisque dès demain ou un de ces quatre matins, nous allons comme cela l'appeler honorable. Je ne sais pas, va-t-il continuer avec la musique ou arrêter? Nous allons le savoir. C'est libéral, c'est Voilà, donc nous allons continuer, nous allons le savoir tout de suite dans cette émission. Et une fois de plus, je dis comme cela, merci à vous tous qui êtes branchés de partout dans le monde. Et je ne peux que vous souhaiter une trop, trop, trop bonne évasion. Bonsoir, Tata. Bonsoir, Bomoko. C'est libéral. Wana eza cri ya mikolo parce que ozobanga batuna question soki oleki, otika musique to ocontinue. Non, mais tozala oyo na campagne te. Bon, na déposaki candidature na nga, tozala na campagne te. Le moment opportun, le moment venu, tosala masolo, tosola masolo ya campagne, tosola makambo ndenge nini nakomi kuna, ndenge nini, tout ça. Nayebi ke napesi d'abord bana Kindu, Maniema bazozela, donc napesi bango mbote. Donc on est là avec mes poulains, toza na répétition ya kuzu, tozopréparer single na ngai, single ya Vegeta na nzembo, album ya orchestre Chop Chop oyo badeko batie banzembo, bapentagone géri, bafambi fambiora, bagari, bajamc, bango tu batietie banzembo. Donc eza chaud quoi, eza vraiment très chaud. Voilà, eza chaud, eza très très chaud, mais totikala kaka na choix ya députation. Eza par rapport ya bainjustice omonaka esalemaka epa baartiste musicien de la part ya bagouvernant, to olingi otia ordre par rapport ya mwa ingérence wana bozalaka nango entre vous? Pour ne pas te couper, je peux pas répondre ça aujourd'hui. Parce que toza na campagne te. Parce que baki koya kolongola pamba, baprofiter. Donc anyway, ta yango ekozala bomoko, tokozala tosolola yango. Voilà, donc wana ezala. Mais juste c'est beaucoup, surtout pour la injustice elongwa na Congo, pour la population azala bien, un point très bas. Oya okóma wana yo moko mpo komika qui Te, wana bayuma bayuma, tokende. Voilà, nous allons tout simplement nous attarder sur la carrière musicale de Tata Mobich Adolphe. Topesa ye opportunité à s'exprimer et surtout que c'est la toute première fois na site na biso Bomoko ya Mboka. Donc nous avons arraché cette exclusivité. Tomeka yeba, oui, gros poisson quoi. Parce que soto wangani yango wana ekomi kobosana histoire. Nayebi ke peut-être bato babotamaki na mbula ya lobi nde bayeba te. Tata, moi personnellement, parce que naza mutu naoka un peu musique, je fais partie de ceux-là qui écoutent de la bonne musique. Nayebi te soki baotala mpe wana, mais il y a quelques-unes de personnes sur Facebook, quand j'ai annoncé que na yamba, batunaki baquestion: composition kitoko, mélodie kitoko. Mais qu'est-ce qui fait que banzembo na yo bato baza na difficulté bayoka yango? Okoma ozwa musique kaka mosala moko ya bongo, osali no album par sentiment, olandeli no promotion te, ou olobi banzembo emisalela nango promotion yango moko? Question moko kitoko. Omoni, na koloba kaka ke d'abord merci na bato to bazolanda nga na monde entier. Adolphe Dominguez, le chouchou de tout le monde, le grand sapeur, moto na bino, leki na bino, yaya na bino. Bolingaka nga mpo nasololaka bien, mpo nga nazalaka na nga na baproblème na bato te. Naza moto oyo na respectaka public na nga, na respectaka bagrand frère, baleki, bayaya, bato to. Omoni, nazalaka na sentiment moko boye. Un jour, je suis en train de me balader, nakute na moto moko, il n'est pas congolais, elakoma ministre na Côte d'Ivoire, Ahmed Bakayoko. Il me dit: ntango nayokaka banzembo ya Adolphe Dominguez, ata nalali pongi, nakangi miso, mélodie na mongongo wana epesaki force, epesaki courage. Et puis amonaka ke non, pourquoi moto oyo, il est négligé? Exemple ezali bato bazolanda biso, même yo, soki oza na kati ya car na yo, zala yo moko, pas aux heures de embouteillage. Falmangbeto, comment on dit ça en portugais? Engarrafamento. Engarrafamento, parce que le petit là parle portugais aussi. Azolakisa nga mpe mpona komisa ata 5 langues, quoi. Omoni, oza na car na yo na butu, yo moko na car, otie banzembo lokola bapapson, ozoka chant, ozoka maloba, obika ata ozangi na problème, ata ozangaki 100 $, omondiki oza na 10 000 $, parce que banzembo na ngai eza banzembo moko continuel, ekotikaka libela, ekozala grave. Eza lokola vie na nga King Kester Emeneya. Ah non, monsieur là, le monsieur là, banzembo na ezala danger. Nayoka yango chaque jour, anyway nayoka banzembo ya vie wana, bachanson moko ya bien oyo esilaka te. Ça veut dire Adolphe Dominguez soki asali album, eloko déjà ezoboma biso nano. Ça veut dire quoi? Okozwa CD ya Adolphe Dominguez na DVD, soki ebimi, bandako nyonso bazalaka nango. Moi, je te dis la vérité, pourquoi ça joue pas la télévision congolaise? C'est peut-être parce que C'est parce que Adolphe Dominguez alandelaka biloko na. Attends, jalousie eza trop na musique ya Congo. Oyebi ke ngai nasolola na baréalisateur, eza kofunda motu te, nazoloba mabe ya motu te. Natuna baréalisateur, mais tokofana boye, otie Madonna, apesi yo nini? Oyebi mpe ye te, omona mpe ye te, mais ozotia ye na télévision na bino. Mais nga Adolphe, napesi yo mwa 50 soki 30 $ na ngai ya mawa oyo napesaka yo chaque semaine. Et puis nasololaka mpe na bachef na bino ya chaîne, nafutaka mbongo na ngai, mais ozomona nga mpo tia ya ngai, ozomona yango kilo, mais opréféré otya na ye mosusu, type moko boye azalaka nde na Ghana, ayebani na ye te, mais ozotya ye. Mais eza nango rien. Basala tu, baenterre nga, bacrucifie nga, mais Nzambe oyo biso tosambelaka aza toujours koporte biso bonheur. So lelo otali na Congo, baorchestre ebetaka na semaine, en tout cas moi je te dis, pour ne pas na déconner te, mpo nga nalingaka baproblème te, ekeleka 5 te. Mais dans les 5 là, il y a Wenge Tonya Tony, il peut y avoir aussi JB Mpiana, Werason, Grand Zaiko ya papa Josi, ya Nyoka Longo. Na moko wana, bato tu babundanaka na bango, babetaka rarement, mais chaque semaine biso tobetaka. Et puis plein chaque dimanche ekali, eza bongo te. Bapeti ya mana mako tobetaka wana, elakisi ke nous avons la force, nous avons nos fans, toza na banzembo. Tu peux venir à mon concert, je commence à 17 heures jusqu'au petit matin, omonaka banzembo ezosila te, banostalgie, bato bazosepela. Po tokata question wana, ezali ke na accuse bachaîne ya télévision, parce que lelo soki même na poto, na bavoiture tout ya bato, bayokaka banzembo na nga, bayokaka bamélodie, banzembo lokola balavi, banzembo lokola bahéritier Etele, banzembo ya danger, bairene, bamuna, baroko Martini. Nga nasala banzembo ebele. Soki toye kokende na batélévision ya libanda, je suis le premier Congolais, moi je te dis. Soki otie tembe, voir monsieur Sonima Nadim, mon ami monsieur Perse, le premier Congolais alenga na Trace TV, c'est Adolphe Dominguez. Mais avec l'album Mouna. Et c'est là. Non, moi je te dis. Autre temps, autre mœurs. Non, attends, moi je t'explique. Nango toloba no nini, baréalisateur te bakota ntina kati ya batrace TV, okotinda bord kuna, bafutaka nango mbongo te. Osali kaka minutage no kitoko, bord ekoleka, okotinda bord même ti kuna, balandanga ti kuna. Anyway, y a pas de problème. Oyeba bango. Ah, est-ce que elekelanga mundele azoyebisa yo? Mais bino kuna bozalaka na problème nini? Mais boro tozosala, tobeta yango kuna, tobeta yango mpena na bachaîne tu wana oyo tu balingaka tobeta bor, eza nango problème te. Nalingaka nazala, soko nabombi makambo mingi esalanga mpasi mpo nazala libéré yango, nabimisi yango. Mais Adolphe Dominguez na orchestre na ye, tozalaka soki 70 personnes, toza ebele, tosala mosala mpo bapetits oyo bazala bien. Donc tobetaka chaque dimanche ekali, tobetaka mpe basamedi na bamariage, na bafête, banini. Tovoyageaka na biso mpe 1 c 4 matin, tokende Matadi, après Matadi Goma, Bukavu, banini, tokende bamaniema, batanzanie. Bapetits mpe bakende mwa vacance ata na Italie, bamona kaka ata Italie, bakende bango beta miziki te. Baketambola. Bakeka kotambolaki mwa vacance po balongola, mpo kala yaki complexe, okende okesa bato misusu kuna mpe baliaka susu, bino mpe boliaka susu, okesala nini kuna? Voilà, tata, pour que tomeka kolongwa na étape wana, mais sikoyo qu'est-ce que tu fais soki ofandi mpena obanda osala rétrospection, ndenge oyembango na nzembo moko boye? Qu'est-ce qui fait que baréalisateur wana bakenda kokota ofiti ti na bachaîne étrangère? Osololaka difficilement to au juste babangaka nini kasi epa na? Non, déjà point A, même basponsor oyo basponsorisaka bato to oyo oyebi, même na bamaster, okosentir ke mondele mpena aza na document, Adolphe Dominguez faut tosigner contrat, mais main noire moko ye kaka po Adolphe, non. Babangaka nini kasi? Bayebi nga lelo so nazwi opportunité wana, eza grave. Yo oyebi ti moi, j'ai fait mon groupe à moi, même pas, c'est le seul orchestre na Congo oyo to ezosalama lelo. Moi, je l'ai fait et puis très bien. C'est le seul orchestre esalami na Congo, ebeti stade, elongwe na stade esali album, elongwe na stade ekebeta na Poto, baolympia, bani. C'est le seul orchestre, moto asala yango aza te. Même papa. Na bastade mosusu bobetaka na province, esali mwa lax montage, bosali plein. Bamire. Moi, ngai soki oke na baprovince nyonso, quand on était les BCBG, bon chic, bon genre. Non, na Tonya Tonya. Non, je vais t'expliquer. Plein. Na Tonya Tonya, biso beta na ba stade, na Bangola, na ba Kenya, na partout, na ba Kindu, ba. Na yebi concert mo beta na province ya Bas-Congo. En fait, etondaka oui, mais l'heure eya montage, bamire ekweya. Non, nga nayebi yango te. Tu me l'apprends. Moi, je nayebi yango te. Nayebi nabeta na Bakongo na kermesse. Na kermesse. Nabeta na kermesse, nazoyeba su te na Bakongo na kermesse tobeta wana yaki plein. Bamama bateka, bateki madesu na bango, bato masanga bateki. Wana ezalaki kermesse te. Ezalaki nini? Voilà, na Kwilu-Ngongo, na compagnie sucrière, na terrain na bango. Mais nabeta na stade wana, etonda na miso na yo te. Mais siko awa, ntango na ya otala baimage ya mire ekweya. Non, il faut pas me trouver, faut pas kozwanga voler. Moi, je n'ai jamais volé. Non, nalobi te. Non, nalobi boye, orappeler ngaki na même stade on abosaki, nabeta na stade ya Kwilu-Ngongo, motu moko akenda kobeta kuna. Azala te na. Ah, merci beaucoup. Voilà, donc ozongisingaka na 10 points na nga sur 10. Poursuivons cette émission. Tata Mobich, importance nini, valeur nini oaccordaka na featuring? Bon, featuring ezaka boyokani na master moko, bosali bord. Vraiment, talaka, toza fatigué, hein? Donc bapetits ndenge baza banda 7 heures du matin, tozali tozoprépare banzembo na biso, banini. Featuring eza kaka boyokani na artiste moko, bosali biloko na bino. Moi, j'apprécie. Et choix ya artiste mpe oyo osala na featuring e contact? Bon, akozala mpe motu oyo osepelaka na ye, eza motu oyo osepelaka na ye, bozalaka na ye bien, motu oyo osantaka ye bien que non, celui-là, mon gars là, on peut chanter avec lui, c'est bon. Voilà, je pense que question na tuni en pamba te, je n'en veux à personne. Je juste fais une analyse en tant que Congolais et un mélomane aussi fanatique ya musique congolaise. Omoni bino. Pesanga chance, pardon, Beach. Non, omoni, non, il faut même pas citer les noms. Non, je cite non, pas non, les noms. Non, omoni, po tozala bien. Na yo na nga. Nga kutu naza na nga bien. Mpo tokokende parquet, okoganye nga te, tokokenda nyonso okosala mwa kutu bablague wana, blague nga alinga yango te. Donc faut mingo tobeta kutu lisolo yango te. Otuni nga mafitiki, nayebisi yo, mpo yo nde okozwa baproblème, yo nde obanda kokende kosamba, yo nde bakokanga yo. Nga kutu makambo wana eza te. Toloba kumamba mabe te. Te, mpo non, pour éviter. Ah, faut pas citer, laisse-moi citer le nom de gens, pas toi. Voilà. Yo citer ba journaliste, ba Papi Mboma, ba nani baza ebele, ba Lokole. Ce sont de vieux loups que je respecte d'ailleurs. Kasi on alobi citer bango, po soko baninga citer ba musicien, eya koma kaka ba polémique. Bapolémique wana nga alingaka yango te. Heureusement que comprendre makambo. Po biso na 69 sofra mondele asala nini? Voilà, donc heureusement que akomi déjà esika na ngai nakoma, inutile d'en parler lokola boyi. Voilà, tomeka kobeta lisolo ya single na album oyo ezoya comporter combien de Donc vraiment, bato tu bazolanda nga, tozosala single moko ya petit na nga animateur Vegeta, na single moko ya nga moko, hein, réalité ya makambo tu namoni na vie na bakana tu na makambo tu namoni, mais Nzambe kaka asimbi biso. Donc et puis na album oyo bapeti na nga basali chop chop. Donc c'est ça quoi. Donc bayembi bato na bango, eza plaisir à toi. Wana eza na combien de titres donc? Oyo ya bango eza na 8, réalité na nga eza na 3, oyo ya Vegete eza na 2. Mais pour Abeti eloko moko bakokende na bango, bon, ye aza kaka. Nyonso ebima nzela mo. Tozobwaka oyo neti ya ye, ya ye mpena. Donc omona yango na bakote wana, États-Unis, ndenge olobaki, bakote kuyaki mpena bamonde wana. Biso sikoyo to bakota bamessi, babolivie, baUruguay, bakote ye akei. Ah, bongo te, musique oyo abeti mingi ya kuna. Nga nabeti mpena rumba na biso net et clair, mais nayembi sikoyo bato te, nayembi mpena no réalité. Wana na ndenge Nayembi nzembo moko, Le Parquet. Donc vraiment nayembi nzembo moko Le Parquet, nayembi nzembo moko, eza ebele, Bible na Coran, mais nyonso kaka eza kaka Nkolo. Nayembaka ebele, nzembo ya nango kaka 3. Dans Le Parquet, Bible na Coran. Nabwaki soko kaka moto moko na kati album, faut ningo oyeba moto yango nani. C'est danger. Somo, donc okakili 3 nzembo, nabwaki kaka moto moko na kati. Producteur ya eloko yango to ye moto aosala? Non, aza ye, aza ne producteur te, nabwaki kaka ye. Nabwaki kaka motu moko, talaka bato ala bato tout, mais nabwaki kaka motu moko. Voilà, comprenez que soit un artiste, les artistes baza ndenge na bango moko basala makambo na bango. Et même les journalistes mpe bana ndenge na bango basala makambo na bango. Bien sûr que wana eza lokola neti ongo diminue ngai. Non, jamais na kodiminue, kodiminue eza Volume eza ntina 10, bato to bazoka miziki na bar na feti ya bongo te. Kodiminue ebima. Kodiminue musique. Non, na diminue musique te, parce que Est-ce ntango oyawa nga na futi yo? Te, ofuti ngai te. Yo ofuti nga. Nga naza mbongo afuti te. Bongo chaîne soki bord na bino bafutaka yo te, mais nga bafuti nga te, mais tosali plan mpo naza gentil. C'est comme ça. Ozala gentil, nga sikoyo na mbongo afuti te, mpo yo honorable kala mingi te na porte. Tika makambo wana. Kala mingi te tolia te. Donc ezoya, nga mo moto ya liboso na kala mingi te ka awa, un de ces quatre matin, nga moto ya liboso na babeta porte na ntongo na caméra. Honorable, tolia te, mpo biso mpe kaka bato osala campagne, bien que eleka kuna. Voilà, apparemment moi relâchement mon côté forme ekotaki epa tata. Te, tolati couleur nini? Ete na ete nayebisi yo, blague eza te. Ndeke abanda koleka kaka, akwesi fleur, ekwe na sapati, okozwa maki, oboye kaka na lich to na mbati, mbala moko ekangi, ekalingami, bana bale papa, tika baproblème oyo. Ntango baye otala, ekomi onga nalobaki pardon. Donc mingi oloba te. Mais apparemment moi relâchement olobela asuma elamba te. Te, moi j'ai gagné, j'ai gagné, j'ai gagné, j'ai gagné tout le monde. Donc nazwa na médaille, naza na coupe, j'ai gagné tout le monde. Yango olembi na yo? Nalembi te, nabeta yo, okutana nanga esi yo so omonanga, omonaka nga na TV to na concert, omona nde nabetaka forme. Sikoyo oloba nga nalembi? Parce que liboso tozala mono pe te, mais ozala lobela yango mwa trop. Yango nalobi na yoko, nga so nalengi na télévision lelo pa to na émission discussion na bako ti lelo, eloko wana ezala. Mpona mamba forme. So nabeti kaka, ata nga nalobi na nga, tosanti mpena na bako, ah, omonaki bor vie wana, omona bor pe ndenge wana. Donc biso eza mpena na makila. Donc nasepeli, napesi bato tu bazolanda biso bambote, basere tu, bayaya tu, banoko tu, bato tu, batoto ya Kindu, napesi bango mbote ya Maniema monde na ti na Brésil, na Uruguay, na Paris, bana Panama, Panama ekotikala kaka Panama, bana Bandali ya Kitambo, ya partout, napesi bino mbote oyo baola na émission. Génération ya Wenge. Ezalaki quatrième génération. Mais aujourd'hui, eza bato vamo eye sika moto ekomi ka 2 3 mois na orchestre ake. Biso toza na problème na bango te. Non, naokende kuna te. Ah. Mais naloba bino siko bato boyeba kocompter bagénération wana, tokomi na 4e génération. Tokosola yango jour tokosoma ma génération. Sikoyo tokosoma Adolphe Dominguez na orchestre na ye na baalbum nango. Ngai naza contre motu te. Motu to akosala orchestre na ye, bazalaki mpe ebele awa basala baorchestre na bango. Totalaka kaka. Mais sete eza kaka tonia tonia seko na seko, tokokufa nango te, donc mobange na yango. À vous voir comme ça, vous reflétez les artistes et musiciens en général. Vous reflétez l'image ya bato batanga parce que botanga pe effectivement, surtout Wenge eza na orchestre ya bano baya ba révolutionner monde ya musique parce que baza ta classe baye basali mambo na bango ya musique. Mais pourquoi seulement chaque fois initiative moko ebimaka, entre autres bamaisha bapesa bino mbongo mo boye mpo bosala nango soki budget, soki ya nini ya nini, botonga basale so banini na mbongo wana ndenge ezonga? Qu'est-ce qui se passe au sein de musiciens congolais? En tout cas, nakorépondre na wana te. Omoni, biso baartiste toza na okoloba no likambo, orépondre nango na ndenge na yo, moto mosusu akosepela nango te. Oka miso artiste mosusu asepeli nango te, artiste mosusu asepeli nango te. Pour éviter na répondre te, mokolo kokutana na bakonzi ya bamusicien, bavieux Verckys, otuni bango, to bablaise Bula, to bapaulin Mukendi, bango bango te, bapaulin banani, otuni bango, nga kutu. Apparemment lokola bana mpe bakola mwa trop, tata pa koma obanga mwa problème mpo se wana Wenge ozala mwa shosho. Kobanga nini? Na kobanga te, mais kokima baproblème pour changer. Non, mais nayebi si yo yango nalobi, il faut pas laisser otika motu temps aprofite nango. Yango nalobi na yo, mokolo okutana bavieux Verckys, osoyo na bango. Nga soki na bana koloba masolo ya bato, nga naye koloba masolo ya bato, nga na porte parole na bango te. Nasi na ya na clan ya bakolobaka, bato balobaka na télévision lelo, omonaka bango bambonzo, bamosaka, basankara de Kunta, ekoki na lisu na bana koloba ese ekoki. Voilà, restons dans masolo ya mpo bapeti mpe bayima mwa moke. Ouais, tosilisa, toza na biso na ta nyonso. Une dernière, peut-être une dernière question, et je sais que ntango oyembaka, oyembaka plus bolingo, oyembaka plus mwasi, mais mwasi mpo na yo? Ah, mwasi aza mama, mama moto abotaka biso. Mwasi aza mama. Donc vraiment na respectaka bamama, nalingaka bango mingi mpo bango babotaka biso. J'embrasse ma mère, elle est en Belgique, ma mère Mérance, je l'embrasse, et puis ma femme Gigi Kuyenga oyo ya tata. Napesi basere tumbo te, basepelaka na biso, basere na biso, batata mwasi, donc bamama to nalingaka bino, Mariette Wamu, bakoko Chomba, bakati Cayenne, basere na biso, basere tout, baelena Dominguez, bakali Monduka, ba Claudia Sassou, batara Dominguez. Hein? Seras-tu d'accord un jour, permettez-moi de te voilà. Oza d'accord que comme moi na musicien ou yo pe comme ya fanda bo regretter ndenge oza musicien? Non, mais emoni musicien, bino bana omona musicien kala azaka jo moko apakoli ye produit, afai na kwe. Biso Wenge topesa valeur na musicien. Lelo komomona bapeti mosusu baosala baorchestre mpo eza na racine te, ayebi ah, bavie wana, bavie wana, bavie wana, yango nde ezosala bien. Bon, vraiment na remercie ndenge otala biso, tozosala, tobongisa banzembo na biso na coulisse awa. Nasepeli ndenge otala biso. Te surprendre bango en pleine répétition par rapport à ba album ezoya, ba single ezoya. Donc comme vous l'avez su, il y a trois histoires qui sont en train de se préparer au sein de Wenge Tonia Tonia. Quant à moi, je dis comme cela un grand merci à Waina Waina Yaratobine Teko depuis Brésil, donc maman na Gabriel Masaki Zamba Zamba Chimène Nzinga, je te salue depuis France, Paris. Donc salutations comme cela à toi. Allegras Mbiavanga, Allegra salut. Et pourquoi pas penser na bandeko nyonso baolandanga depuis Matadi, espace Stellani Nteba, hein, depuis Kitambo sali et tokoya wana ko esika tokutanaka, toliaka mwa, hein, toliaka mwa bien, mwa makaba bitoyo, tomela mwa eloko tomelaka. Et aussi de très très bonnes choses à tous nos amis qui nous suivent comme cela depuis la Suède. Là, je pense au géniteur donc de Bomoko Yamboka, M. Patrick Momo, et pourquoi pas penser à mon frère Papi Kamboul. Salutations à toute ma famille qui me suit comme cela de partout dans le monde. Vous êtes tellement, tellement, tellement nombreux. Comme je le disais tantôt, nous allons prendre la prestation, hein, juste un tout petit peu. Tous moi, ba bilo moi mike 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 kaka totala nde bandeko baosakana na bango, baomeka kosakana. Eza babiloko wana oyo yo oyo na mwa babiloko wana ekokutana, ekota na chop chop na basingle mosusu wana. Donc nous vous laissons l'opportunité de déguster en exclusivité sur Bomoko ya Mboka sans plus tarder. Donc voici ce que sera l'une des chansons ekezala na chop chop ou na single. Nayebi te, bango moko bato bayebi. Miso efolaki nga, lelo ekomi oyina ngai ye. Zolo eyokaki nga sola parfum, eyoki nga nde ya mabe. Litoyi eyokaki je t'aime na nga, nani alobeli yango? Je refuse. Monoko ebezaki nga, lelo ekomi ofiotola ngai ye. Miso oyo efolaki nga, lelo ekomi oyina ngai ye. Zolo eyokaki nga sola parfum, lelo eyoki nga nde ya mabe. Lito eyokaki je t'aime na nga, nani alobeli yango? Je refuse. Beti olobelaki nga maloba oyo ya bolingo, olakaki nga bolingo nga na ya suka te, olobaki nga na yo tokovanda pour le meilleur et le pire. Beti opréféré okende otika nga, esala pasi na motema ye. Moi, c'est James Bankunga, papa na Jojo Nefraya. Auparavant yolobelaki nga maloba bolingo, olakaki nga bolingo nga na yo suka te, olobaki nga na yo tokovanda pour le meilleur et le pire. Lelo préféré kogaze otika papa Nefraya. James Bankunga, papa na Jojo Nefraya, merci. Ouais, merci beaucoup, merci beaucoup, vraiment. Bonjour na bato nyonso baotala biso na palais, na parti ya Poto, Londres, Belgique, partout, Gauthier Mascotte. Là, je profite de l'occasion pour saluer Laurent Lorenzo, Aïcha Semakala, Chomei, Achai, bato tout Chomei na Achai, yoyebi, Gauthier Mascotte, donc boro yango oyo, kala te quoi, merci bien. Ouais, kitoko. Shara comme invisible, mama. Shara comme kawe, faute na ngai moko. Shara comme invisible, mama. Shara comme invisible, faute na ngai moko. Komba Gauthier kotikala na mokili kolongwa jamais. Ata banguna baza pene bakokoka te Nzambe. Via lelo makambo échange, c'est qu'on change. Via lelo makambo échange. Aisha nawe na nyonga moto te agotie. Donc c'est bien moi, j'ai le Pentagone, numéro de contact est à 00 243 090 29 66 221. Donc eh ben, annonce à Londres, je vous aime beaucoup. Gauthier Mascotte, Adrisha Motomètre, ciao. Ouais, Urbain Doubaté, Zwaka, Licholenko, Gary Kassanga, yo, Gary Carley. Alors, Minga Rolobezate, alors, Chop Chop Boze la Raka. Moi d'état, là. Maman, na la vie esengi olinga. Esengi olinga, po eza bolingo. Ava balinga yo esengi olinga kaka, mais il faut senga permission na Nzambe po ende kolo bolingo. Anga mo eleki makasi natoki awa na molunge, nazozela amour na yo lokola mopepe. Naza torsini mosala eleki makasi ya lino Mercedes. Voiture stationnaka na arrêt de bus Alino Mercedes stationné na motema na nga, prise à vie na nga eza yo. Merci, merci, merci. Alors on est en extrait à Chop Chop. Alors bozelaka Chop Chop ba poulet à Trinita Bush Gaïka Kasanga yo. Donc on est toujours là, merci. Ouais. Ouais, c'est Deco Disquin, c'est l'artiste. Ouais, merci. Bolingo ebele eza na mawa ye. Yanga na Willy ebonje eza na mawa. Kokanisa te vi ebosana yo mama ye. Oh, naza na mawa. Oh. Yeah, hey, mae bolingo ezali ata na mopepe te nabaloli miso namoni liwa e ezali kobenga bengaka. Alors napesi bana nyonso ya mikili mbote, masa na nga Willy Ebonja, Olivier Mirali Jobo Fasa Suletati, Thierry Mbala nayebi kozoya, donc napesi bino bambote. Nzembo yango wana na yembeli Jobo Fasa Fashion, mon ami na Bruxelles. Donc merci beaucoup. Ouais, ba mbote ebele o fambi fambiora, napesi bato tu balanda biso mbote ya trop, Héritier Minimbu, Aimé Boubé Boussaki Aloso, Alain Kasai, Bruno Kabila. Yakozwa nonga ko bebe nanga yo. Yakozwa nonga ye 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 ye. Na malilingo ya lelo yo. Nakolala wapi vraiment ye ye ye. Yakozwa nonga Héritier Minimbu ye. Yakozwa nonga ko ye ye. Sokolingaka ngai komisanga quartier 5. Sokolingaka ngai lielanga ta mokomoro. Sokolingaka ngai sombelanga zagala ye. Poyo yebi ndenge nga nalovaka yo. Na malilingo ya lelo yo. Nakolala wapi vraiment yo yo. Yakozwa nonga ko ye ye ye. Donc moi ndambo yango wana po talaka net bato atala yango ma trop ekobunga. Napesi mbote na Eric Zaza, napesi mbote na Cédriano Mabonda, napesi na profiter napesi na GG Kizuba l'international. Héritier Minimbu vie nanga nazozelaka nde tosololaki ya trop. German Palata, nabosani te na Dallas. Napesi Maréchal Sauvé kandenge nazozeloka na ba juillet kandenge ozoya kitoko ya trop mbote ebele. Ouais, plaisir à trop au végétal, membre alimentaire principal d'Angola, El Padra. Balobi Tozoya, Marcy Singel na bino ezobi makala te, préparation du combat. Oyo fait apesi nga chance ya préparation du combat. Na sepelisa bana ki na ke na bino na banzela wana po balobi ke musique ya kini ekomaki na ghetto ghetto, nga naye kolongola ghetto wana, naye kobimisa bango ma libanda pala gaillard ndenge na bino eza bino sikoyo. Ouais. Alema wana ngai oyo, ngai nankelela na nga mbongo, diembe tenge na ngai, ngai nankelela na nga nzimbwe, mama yuyu yuyu yuyu. Ouais. Ba mama ya ya Tonika Mwamba e. Betelanga Mwamba. Ba mama ba papa Tonika Mwamba e. Nika Mwamba Jobure Mbala na Luanda e. Nika Mwamba Gege Mogroso na Lelie. Nika Mwamba. Babi merci vraiment trop. Gino Selo Landais Noir. Balobi tozali bokosepela numéro nanga ezali 00243 89 92 26 83 7 na suka bobenga mabanga ndenge ezalaka kaka normal. Voilà, donc ça n'est fini pour aujourd'hui. Je dis comme cela, merci à Hervé Lola qui était derrière la caméra et merci à l'assistance de 2G Maya, si pourquoi pas penser à John Tambo et aussi Chris qui nous ont accompagnés ce soir. Et grand merci à vous tous qui êtes branchés. Bien sûr, n'hésitez pas de nous faire parvenir vos suggestions, vos remarques, mais aussi vos salutations. Hein, nous les aurons. Bobo Sanate. te quoi. Donc rendez-vous ezaka moko 3W bomoko ya mboka et puis to solo la quoi. Ba numéro eza na affiché et ça la moi bien quoi. Donc merci na bandeko nyonso bolandi, topesi mbote na bandeko bana Brésil, là je pense à Waina, na pesi mbote na bandeko baza na France, Chimène Nzinga, Allegresse Mbiavanga, salutation na Venanga Babi Monzale et mbote na Mermi de Ti Umba depuis Matadi, mbote na Joya Kaniki depuis Belgique, salutations na Chance Vie Kaniki depuis Kinshasa, salutations comme cela à Blaise Madoudou depuis Suède, ah mon ami Madoudou Blaise, salutations à toi. Donc voilà, si Jésus ne revient pas à demain, nous allons nous retrouver un de ces quatre matins dans un autre prochain numéro, un autre invité. Peace and love dans vos foyers. Donc je traduis paix et amour. Bye bye, ciao. Nous sommes internationaux. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Mikolo site eza kaka moko. Kombo nango pe bomoko ya mboka.com.